Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu. Ya, nga mama na bino, emi mabonz, na zwi penza souci ya ko partager li solo oyo na bana nyonso ya Nzambe. A propos ya makambo ezo lekela biso na nzela ya Facebook. Peuple de Dieu, soko zwi message oyo ko bomba yango te partager ngo penza na bandeko. Eza histoire vraie oyo salami na mboka ya Luanda Angola. Eza na mwa ndeko moko ya mwasi azaki kofanda na baninga na ye e, a partir ya Facebook ayeko kout ayeko sala connaissance na jeune garçon nazo vivre en Europe ba continue ko vivre na garçon de ba solo la kana ba Facebook alors que garçon na a obligé ye azwanda ku ya ye moko po abanda kofanda a séparé na ba mi na ye ayeko sala ke apesi mbongo atindele ba mbongo nyonso po akoka kozwa ndaku jeune fille na zwi ndaku pe a obligé ye ke ndaku wana afanda kango na mutu te azala kaka ye moko makamu ne ezaki ko se passer entre bango mibale ba komaki na dialogue na bango ne bazali ko sur la partie Facebook ba komaki ko passer ba rapport sexuel na bango na ndela ya telephone et après le mec ayi ko sepela vraiment ko bala mwana mwasi wana alobi na ye asepeli adopte ye nde ayi ko tinda mbongo ya dot pe atindi famille na ye na niveau ya Congo po ba ko kosala dot ya mwana mwasi na Congo basali dot et ba ayi ko sala ke programme po basala mariage religieux na bango a partir ya Luanda aw mobali ayi bisi mwasi atindi li mbongo a traiter passeport na billet po après mariage na bangonde ba kozong ba voyager ensemble po ke ko vivre en Europe makamne e ko se passé mwana mwasi ndenga ne ko vivre to moni to ebi ba histoire ya vie a poto vie za vraiment difficile mais mobali atine la ke ba $1,500 ba $2,000 po mwana mwasi na vie mwana mwasi na za ko débrouiller vie na ye azaki ye moko a partir ba mbongo bazali ko tindela ye alinga ki lisusu kote kate akoma e kozwa deja mbongo ebele mwana mobali abandi ko sala ba démarche atindeli mwasi mbongo mwasi asombi biloko nyonso ya mariage atindi voile tout apesi mbongo asombi ba alliance makam nyonso ba kangi date na bango ya mariage parce que biso na Luanda ba mariage na biso elekaka mingi vendredi mobali ayebisi mwasi nga moko na zoya na kokoma mercredi poto fanda mwa mke deux jours ezana kati ya mariage na biso. Eh ndenge mobali asali makambu na ye aye aye si mwasi te yo ndenge ko préparer po o ngana arrivé na ngana ndenge ko préparer fo lambela nga e fo na lia tout ça mais ezana bato ba koya ko zwanga a partir aéroport. Mwasi afandi mobali aye a déjà invité ki ba vizia na ye ba voisin de pso to benga awa ba vizia ba voisin déjà ba yebi ke mobali oyo abali voisin na bango azo utapoto azoya. Mobali abeti porte a fongoli mwasa yambi mobali makamu ne salami baninga o bazozela mobali bazomona mobali te mais mwana mwasa zomona mobali ne kaka yemoko abisi baninga te boye ko saluer mobali na ngabo na baninga bazomona mobali te ba ko comprendre ke ndeko na bango akomi na problème a mutu bazuye ba mimie pa basala nzambe poti ba kota na mobali na ndako mwasa zo sola zo lobalo baka yemoko baninga bazomona ke mutu azolo balobaka ka yemoko mobali oyo azolo ba azate ba kuta na ba mimie na église pa basala nzambe basala nzambe ba bondeli nde a partir ko bondela mwana mwasi abandi ko confesser nde abandi ko beta lisolo o bomoninga na zo beta la bino na ndela ya radio abandi ko beta lisolo ya makam nyonso nde na banda ki banda ne bandeli mwana mwasi wana ekomi vendredi ndenge nzambe ayeko révéler basali na nzambe ke komi vendredi mokolo oyo batiaki date na bango ya mariage nde mwana mwasi wana ayeko kufa na kati ya baprière nzambe ayeko révéler basali neke mwana mobali wana aza mutu deja akufa aza mutu ya mondu ya molili donc role na ye ekomi akoti na banzela ba Facebook kolinga basi kopropose basi soki azwi yo abandi kopase no ba rapport andimi siko abala yo ndenge akobala wana eza deja ke asombi vi na yo po okufa yango lisolo oyo epesi pasi eza histoire vraie oyo esalami na mboka na biso awa na Luanda soki oke na bar na Shikwanza okoyoka lisolo oyo mwana mwasi andaye koteka tombola na Shikwanza na moma oyo tozobeta lisolo nzoto na ye eza na mort ya kajwer hôpital na biso général ya awa ya leta
moi la moi ça ne faut pas enterrer vie na yesili et ça li passe surtout na biso ba mama ko beta li solo na bande ko bana nzambe toke bana ba Facebook monde e komi mabe diable si a telemi a komi ko détruire vie a batou a komi ko bébé sa vie a ba jeune fille a cause ya ba réalité a cause ya ba problème o ezo koma na ba vie na biso diable a komi ko profiter conseil na ngina pe sa vie ba memaka malembe vie ba memaka ngombangute mutu msusu a koki ko yana vie na komi ko pe sa oyebite pona nini azo pesa yo intérêt nini ezana ko pesa yo wana tote ya bana biso to lakisa bango nzela ya nzambe bana biso batambo na molimo ya nzambe parce que mutu atambo la kana molimo ya nzambe molimo na nzambe ko révéler yo likama mabe o ezo ya liboso pe loboko ya nzambe ko za likolo ya bana nyonso ya nzambe yo mutu ozwi message o ko komela yo ko bomba yango te partager ngona bande ko nyonso po bakoka ko yeba misala ya molili ndenge komi ko salama na bandela ya ba Facebook ba via batu ezo beba ebele. So ki message comme nanda kuna yo ko bomba te partager ngata na 20 personnes, partager ngata na 10 personnes pour pouvoir ko bénéficier li solo oyo na partager na bino na tongo alelo. Que Dieu vous bénisse.